Na bossa ni terro, sa me dia suka chérie. Tango toka buanaki, na bomba date na motema. Isa la ki le dise soasane, na la boule rouge ninel. Kuna na rake, na bomba date na motema. La quito sacana qui est, na l'amour est fou, chérie. Soka bolingo nangai, osali koboyanga. Et conseiller privé du chef, il faut bisséler les. Seya quitio, pesa kinga photo na mouchoir et gâte. Soka souvenir, ngai na yeba kiteo. Focobel et pas Yago Dembembe. Son Excellence Jean-Claude Kabongo, conseiller du chef. Oh la boule rouge. Attends la 1970. Le boss dit David Mangaya, la Fanny Tshisekedi. Na bossa ni terro, samedi a souka ni ne. Tango toka buanaki, na bomba date na motema. Isa la ki le dise soasanef na la boule rouge ninel. Kuna na rake, na bomba date na motema. Le vieux loup, ya Roger Tshisekedi. Tome la ki to sakana kie, na l'amour est fou chérie. Soka bolingo nangai, ozali kobo yangaye. Seya kwitio pesa kinga foto na mouchoir et katen. Soka souvenir, ngai na yeba kiteo. Oh moni motindo salinga ninel, bolingo pasio katen. Na lalina beto na tangi plafond eh, makanisi pongi teo na miso. Oh sera kise na linga yo malade. Sima yo boyanga yo ninel. Samedi asuka na la boule rouge. Na bosa ni te o katem. Oh ninel. Na tuna nani ya salami pali katem. Oh ninel. Oh yeba na la teli yo pili na motema. Ah ninel katem. Nakolukata kisi mama, okosonga kaka. Fondation Mama Denise Nyankero, le peuple d'abord. Nakomi lokola kaini katem, nazangi mboka oho na vanda. Nakotiba kisi pona boya yoye, bolingo mwayete ona mbosana. Elili na yobanzela nakokende, ekoma lokola foto ninel. Samedi asuka na la boule rouge, na bosa ni tero katem. Oh ninel, eskero, na kolinga pe mobali mosusu. Oh desespoire ninel, mbula nini toko songa na lisusu. Belle Mapendano et Gisèle Mwala, cocotte vers caméra. Les conseillers José Mboye, honorable Charles Moutiaï, le cœur de Maman Nancy, Daniela Tchis. Maman Olga Kalumba, le cœur de l'honorable Tridon Kalumba.
Number one, Cédric de Tokyo. Son Excellence, Jacques Kiabulaka Tourandani, au Katanga Marche. Le Premier ministre Samalou Kondé, l'intelligence au service de la nation. Papa François Béal Spécial, le sénateur Viemokolo Akombo, 520 gigas. Le président Jamar Kabundo Akaboum, Etienne Mwamba Tshisekedi, Ijef, Gilles Alinguet, l'homme à la place qu'il faut.